les soucis de vous informer, divertir et vous former, Nouvelle Tendance, votre chaîne, met à votre disposition des applications, radio et télévision. Comment installer? C'est simple. 1. Rendez-vous sur Play Store ou App Store. Tapez TVNT pour la télévision et RNTFM pour la radio. Pour répondre à vos préoccupations, contactez les bureaux. Merci pour votre acte de bienveillance. C'est compliqué, en fait, Abraham... Merci Nabalandia, Nouvelle Tendance. Merci encore une fois dans vos maisons. Episcopo Yamborande, Kita les grands Wazalendo. 10 messages. Alors, tu passé un moment très très difficile. Lelo, je crois qu'il y a un makambo ya message te na kolobela makambo ya matanga oyo tozui na famille artistique et puis na bandeko nyonso ya islam ba musulman toti ko perdre l'un de notre Abdul Nzambala Mbongo. Je crois que bozomona illustration ya photo na ye, c'est vraiment difficile ya ko perdre ndeko na biso. Tozalaki na ye mardi passé, tout ça le tournage, à ta indicateur moko tezolakisaka kokufa bien kayaki fatigué, azaki malade, et tozalaki na réalisation ya film moko et titre nango ezalaki Papa Alobe et Mama Wemba, et par cette occasion aussi nazopesa ba grand merci na René Molinga Kimbanti que Papa Alobe na ba geste toujours il y a amour et responsabilité. Moi je le dis à responsabilité, pourquoi? Parce que ils ont ba leader mususu ngazanga wazalendo na loba vérité na ba leader mususu ceux qui commis cas ya décès ya acteur ou ba vivant na bango ensemble ba contribuer ka même pas $10 ya pamba, même pas $5 ya pamba, mais bazaka na poto na éviter ceux qui ba longola ba mitema ba tia ya kopal ba na ya kopal na Congo wa na éviter na moni ngo mingi na ba leader o baza na poto basala kala Abdou Nzambala za osala groupe Swabala ya Siatula, mais je crois que na moni ata $5 ya Siatula te. Et pourquoi je dis le grand merci, na pesi grand merci na René Molinga Papa Alobe Kimbanti que na geste d'amour o asali ya kopesa o ya pesi po na Nzambala, parce que dernier film oyo ezoleka ils ont bandoleka na Social TV, Nzambala zo joue tiki ba tableau. Yango na cadre de réalisation comme ngamoko na za réalisateur na renversant mbala mo na sali hommage à Nzambala. Donc au moment na film wana ne bozo mo na ba illustration, au moment na film wana et kota na hommage à Nzambala pour que image na etikala passe dans mon thème. Nzambala c'était mon frère adopta kinga ndima kinga parce que tango alongwa ki na pas sia tula asaki groupe na ye. Il y a des musulmans, recruter qui ba musulmans, bazako sala vraiment pour na sala doctrine na bango. Kuna basi basimba na nzoto na mibalité, tout ça. Donc à chaque tournage Nzambala bande ko respecter doctrine na bango ya ba musulmans. Nzambala soko pesi rôle, Nzambala joue un rôle ya ba marabouté ya ba ninta linga kututé. Nzambala so boye tournage, Nzambala il faut akata tournage et la prière à ça la prière na ye. Ce qui na yeba ki mosquée c'est grâce à Nzambala. Na ina lobelo mo pour ba chrétien bo décevoir mokilio. Vous décevoir Mokilio parce que ce que Dieu attendait de vous, et ça qui vous transformer Mokilio dans de bonnes œuvres, dans bizarre malamu. Mais ce que moi j'ai fait beaucoup des analyses, de comprendre que les chrétiens, vous avez un discours, donc différence, il y a islam, non, les chrétiens, ils allaient, bango baza na pratique, bino wana maloba, ba terrori, na teyami lelo na matanga ya Nzambala. Na teyami na matanga ya Nzambala. Nzambala va kufa alobi ke naza musulman, kor nanga bo pesa me pa musulman. Nga zaki na chaîne awa naza ko tourner mission. Noika ba benga ke ono Nzambala sa ki sou moi crise, moi maladie, azana kan lufungula. Nga ko na kase kan church. Na bi kan church zaka pembe na biso awa na okende. Tamba lufungula habité. So na kiti lobby na okende. Parce que batine lenga ba photo o bozomona na alai na mbito hôpital. Pendant kaya ki tournage. Mukola ye tournage ya bisinga rande. Nena ba no gangela ye ka papa ozo tournage ero 14h. Abinanga rande. Na tournage ka poeza yo. So mutu musu na yate. Na lobi abinanga na lobi na ok tournage na ye poeza yo. Soki yo te na yate na malade na tozo bakisi.
et ça lenga pas chez tout sengai na multiplier ko sous ba tableau te na pise kama quelques tableaux na nefse bonzonga mena nzambala zonga te atikala kina Mireille ba nduko sona Mireille ti ba kena Mireille ta ba kabona benga bi ah rande na moni nzambala bien te santé bien te écoute na sombele ba pomme de terre alia po azoka penza malamu te ngabi oui azobela osali bien accompagner ki on accompagner ki nzambala malade eke komi mamba pema parce que na moi pema akomi mamba pema batie ba bonbon wana ti nzambala akufi. Alors na doctrine ba musulman ba emi bembe ke na morgue te tala nzambe ba chrétien oyo yoka ba discours na kombo Jésus. Je regrette beaucoup hein. Ba musulman ba chrétien baza na Bible na maboko. Mais Bible ne lo ba makambo ebele o ba ngomba comprendre te. La nature elle-même ne vous enseigne pas. Messie a sa nature. Cristiano a sa nature. Mais celui qui te continue ba critique to ta la foot en général. Mais ba vie ya batouana na ki ba passe na bango na yoka documentaire ya Messi. Na yoka na mawa, na malade ya bela kana tout ça. Donc ba chrétien bo meka ko na ebite ba sabino nini, ba sabino mise à jour. Bandela bino to ndenge nini bozaki espoir ya mokili oyo Jésus alobi bien kalobi ke alobi molili ndenge ngela pole abi mondimi azali mungwa apesa mokili elengi me bato bazo yini sa bato mokili sa ba Kristo bato basambelaka c'est vraiment tala so tali bizali na ba musulman na ba chrétien vaut mieux voir na ba chrétien na ba musulman que ba chrétien bazana bizali moko na biso bande ko makam na moni na temi plus que ne kuna zana nzambala parce que to banoko ke na munazama na sima bofa wana na nina bango bazaka wana na teyama église à Congo spécialité na ko kanga bandoki côté ko kanga bandoki baza ba expert. Moi je me souviens encore une fois tant on a zaka na mokali na makamba église nous pas muto bande ko futi les akina ndeko moko wana mutu e bujaki ye. Alors film makele zaki na bi anako eluka église mona kendo lala na ken église moko comme nango rema ba bazaka na mokali kuna ba ebi rema na komi kuna na se présenter na bisi bango na za berger boye na boye tout ça fona lala awa tout ça pona ba ke ba baluki ba zongi ti ba bi pasteur alingati na tuni pourquoi ba bi non ba yibaka wa trop mutu mo ya kaka wa senga lala tout ça bon na sima nango yibaka wa yango pasteur aboya pena kati do mutu ko lala wa te na bi ata bakangi bikuke nyoso ya losambo Yesu yo ndimaki kokufa pote ngana bika église kange kuke po ba yibaki donc ngana la na libanda so na kufa na ngai mais pour l'église mais pas ba musulman ba yebi kombo mutu te ba na tina na yo te etali bango te okoti kuno ko kilangizi olali na tapi ya mosquée ya munazama mai pesa wana ya malili ofongoli boy omelima ya malili mutako tuno te ba na tina na yo te ozala shetani vana na ki shetani na wana mais ba chrétien ba makasi na kokanga bandoki batu mabe na kombo Jésus na munoko bino boyebi Jésus naso na zuma te ya Jésus na appliquer les binongo et belé ba otika ko sambela na ba pasteur bo otika ko sambela islam na makamboyo na beteli bino maboko boyo ka makamnini donc nzambala kufi lobi babika ko ke ni morgue te biso ba musulman to ke na morgue te morgue za mosquée na biso moko bazuye ba ke na mosquée balalisa babi to ko sokola lobby o famille ma famille koute famille ke boko evanda kuna bo vanda kuna église nde récupérer corps et tient na mosquée o bato théâtre ba biso bato théâtre en tout cas alobaki aza musulman to respecter doctrine na biso ba musulman bazuye balalisi na sima ko lalisa lobi na tongo ba sokoli bazana ba parfum na bango bazana ba saba na biloko ba
ba nikie koleka na morgue ba sokole kitoko ba vandis trop bien bana moi eloko na bango moza cercueil na bango basala et memaka mutu et utile soit hôpital et na mosquée après mosquée kene na cimetière après bakundi mbali boso na assister et sika bakunda soki bomona illustration bomona na cimetière ya Kitambo et sika bakunda Mamadou Ndala na moni lelo nde bakunda ba musulman na moni libula ba musulman babengi bato théâtre bapesi bango maloba président Masumu azaki wana parce que tozaki na réunion bokolanda nyonso en résumé bokolanda nyonso parce que nouvelle tendance ezalaki wana présent tozaki na réunion artiste basanganaki topesi coup de chapeau na ANTPC na réunion ba organisaki pona koluka po esaki polémique bato wa tu nao siko ANTPC asali réunion nini yango ane musulman basomba cerkete eloni bo luka Azam musulman serke ezate oh to luka serke akunda nzambala kuna mamba serke ezate contribution za nini alors bokoyo kanenge président Masumu alobaki contribution ezalaki par rapport ya famille atiki bana atiki basi il faut bazala moi quelque chose parce que mutale sa bango mutasoki pana bango azate seul moment où akosali sa bango ezaka na ndenge matanga ezawana il faut to sangana tout ça moi quelque chose to pesa pour que tout sunga ndeko na biso atiki biso ba superstar bazanga ka te toujours ba mona tenena biso sabino que souvent ba président bazana poto ba pesa na bango contribution te so caractère na bango akufi bazolo ka soit mbongo wa gouvernement so ba ki makambo wa gouvernement ba temi mbango ba fongoli misu ba moni kezana mama Denise te lo ngote mutako ya wana zate mutako tu na zate ba téléphone elite rapport et salamité eza mawana bandeko bino batuma bende bo bebisa mokili oyo alors eloko lelisi ngai bo ka maloba imam alobi boye biso ba musulman to sana biso na makama makasi te biso ndenge nzambala kufi boye to dépenser moins de $100 pour to kunda nzambala moins de 100 ba chrétien na Jésus poka galingane suko bima ako zip o kangi passer mo atana kingo surtout ba yebanyo o musoso so mabonza zu kitunga mabonza azo bamba mbongo lokola concert à JB un pasteur zu kitunga mabonza oh ça vous blaguez avec les choses de Dieu abibiso to kunda nzamba na moins de $100 alors bignon c'est ça pamba tala to zaki ne lobi awa lelo asa suste biso to umisaka te lelo kaka ve mortuaire lobi mbala moko enterrement et puis chose grave o eso kanga masolo nyonso bazana cimetière na bango ya ba musulman bakunda ko fele o famille ko soma bulu biso ba chrétien ba chrétien to musika cimetière ya ba musulman eza gratuit. Donc, ce que ça musulman, il y a déjà que ça la place dans le cimetière à Kitambo. Nzambe. Nasolo bango, c'est parce que Zaka Moussa n'a biso mais avec beaucoup de douleur, il y a perdre mon tour pour vendre qui n'est moi time. Nzambala edenga mingi. Nzambala miminga na bakope belé. Nzambala memanga na chaîne na bango salama na koma ko sala kuna na so ba salaire so ba 3 fois so ba 4 fois nazana eloko ko zongisa na famille na bango te oyo nazana ngo saka ko dédier Nzambala boye pona ko loba ko rendre ba dernier hommage na nyonso oyo et c'est passé oyo za kaka part na biso ki présence na biso parce que ba musulman bazwa ki nyonso liwa ya mutu ba sire yango na pete nyonso ba musulman nyonso a monde na pesibino salama. Vraiment, boza bien, bo simplifier likambo nzambe, boza malamu, et puis bana bolingo ya suka, bazui ebembe, bango babi bakenda na ebembe na mama mutuka te. Imam azaki et puis ba pasteur balati lolendo ba pasteur nzambe nanga. Po no tika so ko betela biso bango te nzambe nanga pardon. Imam atiki mosquée. Ayeye moko imam aye ti na cimetière pour ça la cérémonie. Ouais, bon, on a Hallelujah, Shekawaka, Shabaka, Shabaka, Arakawa, Kobol, Kawa, à la Sisi, à côté de Mutuka, Akei. Yango, na cour moto, zora na théologie, même ça qui biso, ba vrai disciple, Zaki Bassi, ba Pierre tout ba Yeshua. Donc, ba vrai disciple, Zaki Bassi, ba landa qui na tombo. Donc, et là, va démarquer qui na ba disciple parce que Mukolo Yasuka na croix. Jean Zaki wana
mais na cimetière ba disciple ba Yeshua place wana moko ta kendaka mibali ba obanga ba vrai disciple ezaki basi ba landa Jésus partout jusqu'au tombeau babito kende kolo na biso kufaki ba pakola ki malasi te to kende ko pakola e malasi nde ba kenda ki ba pakola malasi ba kikuta troisième jour déjà libanga et c'est le mois qui déjà le tombeau est vide. En tout cas non tiens la bino image ko banana réunion ti na cérémonie ya liwa ya nzambala exclusivité nouvelle tendance bolanda ce qui a été nini salamaki boté yama mokileza ya bisoté tous à la près parce que to ebingonga te sango lo bango to milengele malamu azaki na sinyo moko te banola kisaka kufa mais liwa yaka lokola moyibi yaki pe ezune de konabiso nzambala ke son âme repose en paix otiki biso tuzo continuer na mokili ya pasi oyo ezanzela ya biso nyonso nzambe abondisa mitema ya bayo bazoki biso nyonso na libota et na pesi merci na ba musulman nyonso na geste obosali ya bondeko et sans oublier ANTPC merci na bino na contribution bozo sala pona kosunga na moni bato kopesa mbongo na moni ba makaya na moni bandeko na ngebele kopesa mbongo vraiment ça m'a touché yo pe olandi message au travers cette émission tinda contribution na yo nzambe akopambola yo et sans oublier tant koko René Molinga Kimbantseke merci na nyonso bolingo za kanango na mboko za libanda mais au portaka bana na motema c'est ça un leader ezako fingate un leader ezako swanate un leader ezako potanate un leader ezate ko s'imposer un leader batala kaina makambo azo sala ça c'est un leader charismatique. C'est ça un leader. Donc, aujourd'hui, élément, tout prochainement, épiscope et Mboronde Kita, rendez-vous dans Kitata. D'abord, merci Nandenge. Tukutani ko esa réunion moko improvisée. On a sangwaliwa o yeli biso lelo na tongo. Ndenge zala na ngona ndenge ya normal tout faut qu'on soit temps il y a pour informer pour que tout coûte. Mais compte tenu de la réalité où nous vivre, et ça dit que tant que nous sango, on a vu son gambala, la Tongo, d'abord on était troublé, on ne sait pas ce qu'il faut faire, et puis religion d'abord musulmane, après quand même bon, vers 9h, 9h30, tout ça là, tout ça là n'a retardé, tout s'adapter dans le bango. Donc aza mutu moko azo mérité ba obsèque moko ya munene soki ezalaka problème ya religion te tokokaki kosenga na famille un certain délai et permettre biso tout ça la mobilisation et puis organisation oyo ya niveau na ye mais ndenge na utu koloba toza vraiment buté par le temps et ndenge balobaka mpe tolingi mpe te équipe epola oyo tokoki kosala ifo tosala yango oyo tokoki kosala te tokosala yango te oyo tokoki kosala ezali nde kopanza sango malgré eza ya mbangu ntango tozolongwa awa tozosala badéclaration na bawhatsapp mpona kobenga baartiste comédien nyonso oyo baza déjà informé, baza disponible pour que tokutana na pokwa na matanga na mosquée oyo ekangani na prison ya Makala mosquée ba musulman eza wana et puis po tokutana lobi esika ya matanga na mosquée toujours malgré ba programme na bango eza ba programme na biso te eza ya bango moko biso toza na eloko moko na kati te mais présence na biso eza nécessaire soki salle moko ezalaka pembeni wana tokoki kotala pour que dès que bakei tokota na kati ya salle wana mais apparemment côté yango mpe balabala ebukani je ne sais pas comment les gens vont arriver bato bakoya na mituka na bango bakozwa kutu possibilité te
bato ya moto il faut avoir le courage parce que eza nzela moko ebukani wana. Mais comme on dit esika moto na yo azali quel que soit situation nango okosala toujours te okoma. Mais difficulté na biso ezali nde bato baza préparé te. Et c'est pourquoi nous sommes ici kaka ndambu moke boye yango wana mpe na remercier biso nyonso oyo toye awa. Demain il faudrait que ndenge nalobi tozala mobiliser à partir de ce soir tosala bacommuniqué et esengeli to rendre un dernier hommage na ndeko na biso Nzambala. Nzambala a prouvé pendant toute sa vie qu'il était un homme social. Makambo na biso nyonso tout ce que ça dit en tout cas c'est que des niveaux azala après ça fait contribution na ye na ndenge akoki kokela yango. Donc c'est vraiment un modèle na kati ya ANTPC, c'est vraiment un modèle depuis le début. Il est là depuis plus de 20 ans. C'est extraordinaire. Nous bakoya na bango bakoti moke songi avec espoir bapanza yango tant bakomona pie panza na kate bakomo ya kodiembela moke sans position, mais Nzambala aza moto stabilité du début à la fin et partout il allait il défendait l'ANTPC. Pour défendre ANTPC ezali pour défendre artistes et comédiens et c'était une très bonne chose, un bon exemple. Alors bandeko eza matanga ya mbangu. On ne sait pas ce qu'on peut faire, mais je pense que tokoki kosalisa cotisation moko pas dans l'immédiat mais d'ici samedi pour que le groupe moko ya bandeko bakende kotala la famille. C'est toujours important pour ngal wala naza bantu na yebi ke mutu akufaka me molimo na ye tikalaka. C'est comme si pe ndeko na biso sénégalais nani tala kombo na yebungi alobi ke bato bakufaka milimo na bango ezali. Donc en tant que bantu nakolobaki aza na biso pe awa azotala mais il n'a plus le pouvoir d'agir. Mais soki tolandi yango na ndenge oyo ekoma atako atiki biso ya lokola zati pe musulman toyebi croyance na bango vraiment ndenge eza te, mais toyebi que en tant que mutu soki toke kotala famille na bango en tout cas Nzambe akosepela pe oyo nyonso ekoki kozwama 100 francs 200 francs 300 francs tokokopesa, c'est le geste qui compte. Mais ndenge nalobi to en tout cas pour naye nous devrions organiser matanga moko o bato bakomona me nani yango wana mais tokutani na religion na bango ils permettre de sauter tout ça là autrement. Mais faisons ce que nous pouvons faire pour que tout l'akisaki azalaki na bato toyebisa bacamarade na biso bacollègue na biso que Nzambala mérite azwa matanga assistance mingi de artistes comédiens. Si nous le faisons, en tout cas, ce ne sera que justice. Nzambe pe akosepela na komona. Nzambala alala na bamatanga ya bato ebele. Nzambala a participé à l'activité belé. Moment de rendre ascenseur yangoyo. Tous à la force et mobilisation. Tu as vu que na bisika to vandi na ba groupe to vandi ba to kilo bazalaka. Il risque même de vous décourager. Détachez-vous. Na ba singa oyo décourager ka bato. Tous soit esprit à mobilisation to parvenir pour convaincre même le plus réticent, le plus lourd, pour que lobby en tout cas na matanga tous à la épelé
les musulmans, on appelle que mutu na bango, ndeko na bango, ya lingomba, Nzambala, azalaki pe na lisanga moko oyo ya musala za kosala ya baartiste de comédie. Sec ndenge nalobi toza babantu yo moto passé ba dernier moment na yo na Nzambala po lobi bozalaki na ye. Et puis bon, Boussololi, tout ça, et puis bon, ce matin, c'est la mort. Et au Koki Koye, vous savez, c'est un peu ces derniers moments, il est nous à la Guinée. Puisque la Guinée, dimanche, dans le salon, dans le KTP Souki, le Kaboni Naye, la quitté dans la zone. Lundi, à Benga la téléphone, on a gagné mardi à 6h, 7h, on a gagné dans l'hôpital. Dans la mouille, dans la veille, dans la banque qui est débrouillée, dans mon téléphone, dans mon message à moi, je dis au papa, la minute où nous sommes à l'hôpital, il y a 40 fous. Je dis que je la vie, la vie qu'on a dans l'hôtel, il faut qu'il y ait 40 fous. Je suis là, j'étais là-bas, voilà le jour, et mardi, l'eau. Quand fous, écoutez, là, tout le jouer na yé qui va jouer sur la ligne. Oh non. Quand avec na oxygène à l'ongola kiamo on sur la sur ni oh non la coupe n'a bien on sait que mai parce que c'est que makila l'eau puis na on a beaucoup na mai parce que est 19h on n'a bien mais tout cas que de bête on peut de bête ma casse là l'ongola qui oxygène voilà parce que tiens on va il fait bête. Mais vous avez la momo, vous avez la scanner. Vous avez libéré les copies. Vous avez 13h. Ambulance payée, l'huissier, le matissier. À tout le monde, c'est que vous avez dit, mais non, vous avez dit, tire l'hôpital. À côté de scanner, après, à côté, il y a thorax. Nous sommes allés, le résultat, il y a thorax. Nous devons trouver encore une foule là pour que la docteur aille à sa recommandation, il y a 15 heures moins. On a côté de Zamba, 15 heures et puis il va falloir que les prières. On a des prières, la voyage, nous avons sur la petite temps. Oh, ça va, Zamba Foutayo, vas-y, fais ça planifier pour côté. Là, la Bible. Et puis, d'abord, M. Moana, il y a peine à l'année. On a beaucoup de téléphone notamment pour les amis. À 6 heures, il y a téléphone à charge. On a formé le boué. On a fait les bélés. On a ignorance, on a fait bien à Ginga. On a bien une bonne heure. Puis, c'est information dans le dossier, on a fait information nine. Puisque, les natifs qui est, j'avais beaucoup. Information nini vous partez par la coupe à la ma coupe il a besoin à coupe nini quand tu as un téléphone la big school il est pas bien non on va pour toi là et tu as échangé qui et on va te monter par le niveau de 6 heures quand on tout à la Moutou, Pématé. Mimi Moutou. Mais on a fait ma paix, on a fait la paix. Comment tu nous as années avant de couper l'hôpital, on a mis. Vous savez que paix ma donc c'est ça. Ok, merci. Bon, donc, tu as à peu près information au dernier moment, c'est que les membres de la famille sont éviter. Na bande kopé mususu peut-être ba yebité ba koyana ba spéculation na bango. Ils sont ba commentaire ezanga kate mais toyoki version exacte. Ce qui peut ba tuni biso toyoki
yango nde tokoloba. Alors je crois que pour la contribution nani CG otala ndenge mosala wana boluka banani bakogérer caisse moko urgente ya $10 chacun, $10 ou plus. Pour que ça combo et bateau gérer en gros, et puis bon, ce qui octobre si délai au plus tard samedi pour que dimanche bateau va vous aller disponible, va tendre la famille pour qui va faire sa contribution. Merci Président pour la parole. Peut-être avant de répondre, je sais que ça fait mal. Ndenge on a vu so malade ya emporté ye. Biso nyonso toyebi kaka nzambala ela belaka makasi. Tozwaka sango kaka wa na réunion. Et puis le président a directement les contributions. Et salami ngande batindaki mbangu là na hôpital. Et puis il y avait aussi des contributions, j'allais déposer chez lui pour tout en un andaku pour qu'il ait un bon repos et sungaye na soin. Quand je regardais une vidéo de Natongo, alors merci na bandeko nanga, merci na l'association nanga NTPC, na Union Sobosali pour nanga. Na wasu mutonga kufi, ça fait mal. La manière dont l'association Télémaki a été debout pour nous sonner tant que malade. Mais malgré cela, Dieu en a décidé autrement. Oui, Président, en ce qui concerne pour la contribution, peut-être que moto déjà à Sala Yango, même GLM, GLM, tu es bien, GLM, à Outako Sala Yango, à deux reprises, c'était bien. Ce que j'aime te Mouchopi. Voilà. Ce que j'aime te Mouchopi. Moi, quand on a bango, tu es en contact. D'ici là, tu as un combo, un numéro. Hein, Président? Il y a moto yo à cause de la contribution. Bomoni, ce qui est là qui est président lobby. Matanga, les gens vont se mobiliser. Mais au bis là, aussi qu'à Libota, les aguisons de quelque chose au outil nabiso, mayango pour la kisi, par contre scanner, c'est où on a yano. Ce que tu as mbongo, Bibi Nangai, Bibi Nangai, Azimba Moko, après c'est pas moi. N'engagez ma cambre collègue là. Tout mobiliser surtout comme on a le lobby. Les musulmans sont prêts à lobby. Mon ami que Azala qui peut artiste, Azala qui na famille artistique. Tout y a vraiment belé. Négo zonga boy. Yoza déjà pendant sango. Zoa kozagate pour na makametel matanga tala programme panza sango panze pa baninga na ba groupe tozali. Pour nous, il y a un programme pour l'Anzambala. Oui, les artistes ont pleuré, ils ont donné une confirmation. La dernière personne, c'est qui est au mal. C'est un bon monsieur. Donc, tout panza sango, tout mobilisé, que ce soit sur le plan Yambongo, tout Kangamaboko, tout Fongola Yango, tout numéro, na mutua kozwa, tout tindi malamo et pas mutuango. Pour rapide. Voilà un peu, Président, la contribution. D'ici là, Congo à Moutou, le numéro de Tinda, tu as la groupe de SOS et comme il est difficile pour total, est-ce qu'il faut créer un groupe spécialement pour Nzambala ou comment? Peut-être on peut créer un groupe spécialement pour Naye. Pour que Mabisoti samedi, hein? On peut aussi plaider par le président
soki mwa 2 jours mpo bato ebele batya tokende kopesa na libota bana mwasi ezala malamu mingi oyo aza nango aya deja kopesa mais lokola bandeko wana ataki bakombo ya mama nani mibale baza pe mundu wana bandeko basi akokosala mpe kaka po bana kopesa bandeko wana bato azata bato ndeko mibale ayebi te ndenge nini mpona batransparli toyi topesa bafonction po nani seze alobi nani mama nani mais comme je disais tout à l'heure, on ne compte que sur le présent. Nathalie azwa charge wana vient déjà prendre ça. Commence déjà à écrire. On doit mettre déjà comme on a numéro na yo. On est derrière yo moko hein. On est à papa. Le président il y a un TPC Makala. Tala ye. Papa. Président a un TPC Makala Tala ye. Voilà. Contribution à Papa Lobé. Président qui battait est parti. Ah, oh, yebi njabala. Malamu. Voilà. Mutunaye voilà. Atindi pe contribution na ye. Président, ce que vous avez dit, Vandeki tape boloba ko batachaka te mais ache te ache bien papa loba ti dai 60 akabona mo 50 il faut les osala noki mama loso bongo safi bongo eza l'image bake kotika bongo bopesaka bongo Viviane bon Bandeko, je pense qu'on a terminé hein? Donc okomela makambo bongo kaka bopesaka bacotisation na bino yalobi okotaki te nga na okekota lelo donc so nauti cimetière mbalama nouvelle tendance susu te 3 ans 4 ans 5 ans telefone ekomi kobenga na ndenge mosusu akomi koyamba apele na ndenge o bana mama ekomi ndenge nini papa na bino akozonga na ozelaka ye ti mokolo nde ntoma wa biso Muhammad alobi boye la tatma anna kalbaka bilmar'a kotia elikya na yo nyonso epai ya mutu wana te fa innaha laka liyom lelo aza ya yo lobi aozala toyebi te c'est normal ezaka
Simba, bon accompagné.
Incompréhension na matanga ezangaka te ndenge na lobaki puisque biso tomonaka mwa liboso comprendre tomona nyonso haji yaye esi esili oyo etikali ya biso tozosenga baartiste tolingi topesa bino espace awa toza na 12h11.
soki tozwi maloba pamba te ndeko atiki biso azalaki mpe artiste comédien azalaki na kati ya lisanga ya baartiste comédien oyo babengi ANDPC. Bon, tozwi maloba awa po ndeko na biso atiki biso azalaki artiste comédien. Ndenge tozali awa tolandi mibeko ya bamusulman esika azalaki kosambela. Nzambala ayebanaki mingi mpe asali mingi mpona baartiste comédien. Azalaki mutu kokoto bisika nyonso makambo ezali baorganisation nyonso tozalaka esengeli azala ezala esengo ezala mawa il faut azala. Donc soki tozalaki na ndenge oyo ya biso tolinga komona ndenge mosusu me esengeli totosa esika oyo ye azalaki kosambela mpe tokokaki kosanga te na baseremoni ndenge ezali sikoyo. Donc toyeba kaka ke ndeko na biso Nzambala atiki vite moko makasi na lisanga na biso ya bacomédien ye nde président ya Bundu ye moto aza kodirige ANDPC Bundu. Donc azalaki mutu moko azalaki kolinga kozala na baninga kosala mpe na baninga kopartage badifficulté na baninga. Allo. Mira esa. Dari apa kulu? Bobe sa mabaya, we mabaya. Ya milai. Ya Musa. Toki tsanano na. Tusala nde ibada. Mingongo izala ya kutomba mate. Bobe sa mabaya mi baya. Zela, isa ile gote. Te, wana we milai wana ya mwe vanda pona protection na mabele. Mabele ya bien. Mabele za bien. Sika mabaya. Wana uzala siporo ya pembeni. Ikaya pembeni banditi.
Zela, imam chef. Zela, nene mama lo na bibi. Amelio kita. Akaida malembe. Kindega direct na. Ya hivi. Mtu msusu moko. Kwa huyu. Sikana mabaya bo. على ملة سيدنا محمد بسم الله وبالله على سنة حبيبي محمد بسم الله وبالله على ملة حبيبي محمد بسم الله وبالله على ملة قريش محمد بسم الله وبالله على ملة حبيبي محمد Filmer eza problème te mpona mateya epai na biso na wana nde olobi bismillahi wa billahi wa ala milati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ça va. Joa nani yaka na Zela. Yaka libaya wana milai. Tika Mohamed. Tika. Yaka na libaya wana. Mabaya wana. Apesa moko mibale ko de demo. Moko nde kwa cha kota moko. Zela. Tika na ngo. Tia pembeni. Pamoja na mikie mibale. Tia pembeni. Ça va. Tia mosusu kote oyo. Ya mulai yaki mibale moko lisusu. Eza wapi? Na komi la onte mabaya ezaki mibale ya milai. Bazaki mibale na pese moko zaki liboso moko na sima. Ngam na bimisa kwa nyoso na pese. Botali ba. Bazaki mibale moko na sima. Tokomi na position bazana. Achaka wana fauli. Tala iweza ezaki liboso moko zela. Ko yeso ni. Kozela nani? Tala. Joa Edam emonate. Joa wana. Mohamed. Tia pembe tia boy. Ndenge ola lit tala boy. Tia la lisa boy. Ona ya puye mabele. Poussa côté haut, poussa. Suka na mi na suka. Ok na ngo wapi? Contre Mira. Ça va. Botia. Tia wana likolo ya ça. Ça va. Ça va. Ngolana no poeza mkuse. Longola oyo mkuse. Longola. nalobaki nao deja bongisa makambo na bato nayo ndenge na bele nabimisi nyonso na kati ya bisi babosani komibala ya miki ngam nasali na imam tia likolo napesi mibale esika ezala botiatia ya munene yango ya munene longola oyo moke wana na munene kubeta te usen kubeta leo isi yo ya lubo wana itikana te nani Mohamed longola wana ana bimisa pesa israfte itika lao papa botia bande ko bazali ba wale uti
pesa pa umoka poto kabula kwa pesa pa moto boka na bakolo go Afwan, tala, ya chef, boluka nini, kalmo bocha place wana. Ana suka bo pianga matiti. Zela bo pesa kama matiti moto kanga libuso. C'est le côté là. Dernière parole ezaka ke toyeba ke biso nyonso toza bawei lelo ekomi oyo ya vie na biso tozalaki na toliaki tomelaki on a tout fait ensemble. Lelo esaliki jour na ye ofoka ya kotika natoni eloko balobela te tozaka kokumisa nzambe po ye nde apesaka ye nde azwaka comme nzambe asengi ke tour na ye yango ya kokende seka aza na mission mosusu ya kocontinue donc toza na eloko baloba te tokumisika nzambe. Merci vraiment. Merci. القائل في حديثه لمثل هذا فأعد صلى الله عليه وآله وسلم بعد bandeko sima ya kozongisa matonde pa yankolo Allah oyo soki alingi asepelisa yo okosepela soki alingi kolelisa yo akolelisa yo na ndenge nyonso kimi ya nzambe na mawana ye ezala likolo ya ntoma biso Muhammad oyo alobaki na maloba na ye mokolo moko afandi na baswahaba bazali na kati ya cimetière aleli après kolela aebisi bato omoni lokola eloko oyo mutu na mutu ami préparé haji atiki ndako atiki basi atiki bana atiki métier na ye mais kuna to bande kolela ndeko na biso boye na boye mutu oyo atikali na ye awa akozala te le tozoya na kaburi tolanda comportement ya toma biso Muhammad awa eza esika ya kozwa leçon eza esika ya kozwa lokumu te bayoka ngai bamona ngai la soki nzoto mwana mobali oyo azaki na nzoto soki atamboli ke mobali atamboli soki alingi asekisa yo akokreye baloba moko boye oseki ye aleki lelo haji aza te suna ya prophète Muhammad suna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ezalaki boye soki bazwi ko toyebaka sens ya bamo arabe uzkurullah eza nini qiraatul Qur'an min adh-dhikr alwa'dhu min adh-dhikr halilu la ilaha illa Allah nde signification soki tolobi halilu at-tahlil la ilaha kabiru Allahu ihmidu alhamdulillah tozokende makambo oyo ezo na gauche biso tomemi na droite tozwaka basansi ya babamo ler so tokitisa maiti ezaka liloba bo moko tomo biso Muhammad soki azwi ko ler azokitisa yango na lahadi na libulu wana ya muke nde alobi bismillahi wa billahi wa ala milati rasulillah bala moko dhukrullah na sima ezalaki te inshallah tomi préparé pour na voyage oyo alhamdulillah oya haji azwi esika lobi na botuto bandeo kanisa eski kuna mabele kozala ndenge nini boyo me tala haji akena 5 piliers ya Islam akataki shahada alhamdulillah abandeko sambela haji abandeko bimbisa na nzela ya Allah
abandaki kokanga Ramadan après akendaki pèlerinage nyonso mitano. Allah alobi nini? Yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Fal'iyadhu billah. Mokolo ya kiyama, mokolo ya suka, Allah akosekwisa bango, akosekwisa biso na bai oyo baza awa, bai oyo babande kobanga nkolo nzambe bakozala bapaya epai na ye ba invité d'honneur. Ntoma biso Muhammad alobinin al-hujjaju wal-umaru wafdullah in da'ahum ajabahum wa in istaghfaru ghafara lahum. Bango mobembo basalaki bazalaki ba invité d'honneur ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soki basengeli yo dua, Allah ayokeli bango. Soki basengeli yo bolimbisi, Allah ayokeli bango. Haji Abdul lelo azate nde etikali epai na biso ba musulman tobongisa losambo. Ba jeune botika makambo oyo ezo pesa lokumu te na Islam. Famille ya Haji elobi bazana eloko moko te oyo akofisa bino depuis lobi ilelo bozana bango kaka elongo nzambe nde akofuta bino. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah pesaka nama obi yo tosonga kiete nani oyo asala ki demande ke nzambe okelanga bobali. Soki batuni yo lobi nzambe akelaki nga bien puis nga na za bobali. Kende pa ya ba mama akoloba ke ya za bien par rapport à wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah pesi yo mai oyo osenga kite. Soki olingi otanga kokonte ba avantage o nzambe apesi biso tokokoka yango te. Parmi ba avantage wana ndebo moyi. En fait, jambala vraiment talanga zaki tu yoloba mingi ezate balobaka na Islam tolobaka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. C'est-à-dire tout est pas naé, tout sont avec pas naé. Nzambe nde apesaka. Nde azoka. Donc place ka molimo neza et puis manakimia Nzambe alimisa na mabenyo so asala amona bolamu lenye sala. Merci beaucoup. Dans les soucis de vous informer, divertir et vous former, Nouvelle Tendance, votre chaîne, met à votre disposition des applications, radio et télévision. Comment installer? C'est simple. 1. Rendez-vous sur Play Store ou App Store. Tapez TVNT pour la télévision et RNTFM pour la radio. Pour répondre à vos préoccupations, contactez les bureaux. Merci pour votre acte de bienveillance. C'est compliqué, mais en fait, Abraham... Nouvelle Tendance FM, Nouvelle Tendance FM, Nouvelle Tendance FM, votre radio. Merci Banakin, Bana monde entier. Maxi bien-être. Sougala café, le logo na mêlé logo mais le logo est amabé. Il y a bien pour na panne technique mais ko sale la on ndenga mabete sale la ngo pour na mama. A célibataire to lingi bino ate. So maka boma mukolo bala. Pourtant mzo ba produire ngo soute. Maxi bien-être yango yo. Lukango benga ndekonanga alendele ye mutu ayebi esika ko fournir yo autant que tu veux $35 ezebele na kati. Sobo melika moko de joga bien. Mais hémorroïde banini tout ça. Bilia lia vanda musala banini et réparer yo système ya break. Et réparer le fonctionnement. Fonctionnement, il y a break donc et son fonctionnement est bien. Tout comme les Congolais toujours gagné le match. Ils ont défaite, pas de technique en plein match, c'est pas bon. Ils ont là et locaux. Là, c'est éviter de dire, surtout les pasteurs, ils ont mis la mela, boyawa. Bobenga pena alendele, le numéro naé pour bobenga pour bozo locaux. C'est important. Traitement poison anti-poison yango yo ne ba mususu meli yango avant kende obima o mela melango ça des jours ata batie le loko moi cuire mon corps c'est bon oyo pe anti-poison donc soko ata ezala kati et longo lango alendele mikolo som na bité mindele yango ba pese biloko ba udia po biloko yango bendeza ya solo
mikolo oyo batiaka poison ato ya famille te atoza problème na mutu te jalousie kaka donc baproduit yango wana ya anti-poison oyo mpe anti-poison donc benga alendele à partir na ye ayebi ndeni oya ozwa yango nzambe na nga apambola bino mibatela mboka ekomi bien te bato bakomi na jalousie oyo tozokomprendre desu te bana mike bazokufa mikolo bazokufa baotia na bana bebe bapoison donc toujours zala na ntina yo ndenge na nga na ndako c'est bon que Dieu vous bénisse.